Tofongoli ba Bible na biso. Tofongoli ba Bible na biso na na Actes des Apôtres. Na misala, na Bible lingala eza misala. Na Actes des Apôtres tofongoli totangi na 16 papa Didier aotangela biso. Na 16 tobandi na 6 tobandi na 6 ti tosuki na 15. Papa Didier atangela biso eza mateya moko si na teya yango deja awa naza si baoyo bozalaki bokoyeba na teya yango deja awa mais Eza kaka lokola pe temps ezalaka biso muke, okoki koteya yango mais makambu mususu obongisaki pe olobi te, mbala sima tozongelaka yango lisusu pona kobimisa oyo tobimisaki te na kati ya passage wana. Nzambe amona biso, papa Didier atangeli biso kobanda na 6 ti na 15, toyoka bien biso moko pe na ba bible na biso tozo verifier ndenge makomi ezali. Aleluya, aleluya. Nzambe azwa lokumu. Tangi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Mosungi Mosantu. Misala 16 verset 6 à 15. Polo na Silas bakatisi mabele ya Frigie mpe ya Galasi, pamba te Molimo Mosantu apekisi bango basakola Sango Malamu na region ya Asie. Tango bakomi penepene ya Mizi, bameki kokende na Bitini, kasi Molimo ya Yesu apesi bango nzela te. Bongo bakatisi Misi mpe bakomi na libongo ya Troas. Na butu, Polo amoni lokola na ndoto moto moko ya Masedwane abimeli ye. Atelemi mpe abondeli ye boye, Leka na Masedwane, yaka kosalisa biso. Awa Polo amoni boye, toumeli ah, toumeli te, toluki Ndenge nini tokoki kokende na Masedwane? Pamba te totiaki mitema ete Nzambe abengi biso mpo na komemela bato ya mboka wana sango malamu. Tokoti na masuwa na Troa, toumelaki na nzela te, tokei ti na esanga ya Samotrase, mpe na sima ya mokolo moko tokomi na Neapolisi. Tolongwe kuna tokei na Filipi, yango ezali ville monene ya Macedoine. Bato bafandaka kuna bazali ba citoyens ya Rome. Tosalaki mikolo mingi na ville wana. Na mokolo ya kopema, tobimi na ville tokei penepene ya ebale, pamba te tokanisaki ete Bayuda basanganaka kuna mpo na kosambela. Tofandi mpe tosololaki na basi oyo bayaki wana. Mama moko ya ville ya Tiatire, kombo na ye Lidi, azalaki koyoka biso. Ye azalaki kosala mombongo ya bilamba ya talo mingi. Azalaki kosambela Nzambe ya Bayuda. Nkolo afungoli mayele na ye mpo ayoka malamu maloba ya Polo. Awa ye na bato bafandaka na ndako na ye bazwi batisimo, abondeli biso boye. Amen. Soki bomoni ete nandimi ya solo Nkolo, boya kofanda na ndako na ngai. Mpe atie biso molende mpo tondima. Alléluia. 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 Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo. Nzambe na biso ayebaka biso. Nzambe na biso atikaka bana na ye te. Atikaka biso te, aza na baoyo ya ye. Aza na baoyo ya ye. Awa soki totali Paul na Silas Bazalaki na posa, bazalaki koteya liloba ya Nzambe. Bazalaki na posa bakende na mboka mosusu koteya maloba ya Nzambe, me Nzambe apekisi bango, bokende koteya kuna te. Yango na ba vie na biso, en tant que bana Nzambe, ndenge kaka tolobaka ntango nyonso, fo kolingaka Nzambe a directionner yo. Nzambe a directionne yo. Soki Nzambe a directionne yo bandeko na nga, makambo nyonso ekokende bien. Ata bitumba ekozala, ata ba difficultes ekozala na bomoi na yo, lokola Nzambe moto a directionne yo, okosala kaka ndenge ye atindi yo. Soki Nzambe apekisi yo likambo, ko forcer te. Bato ebele Nzambe apekisa bango makambo, ba forca, basuka na nzela. Soki Nzambe apekisi yo likambo, ozo sentir que Nzambe apekisi nga ke nzela oyo nakende te, kokende te. Nzambe atie nga nasala likambo boye, sala yango, po Nzambe ayebi pourquoi atindi yo osala bongo. Sango malamu normalement Bible elobi na biso faut ekende partout, etambola partout na mokili mobimba. Mais awa tozomona Paul na Silasi Nzambe Molimo Mosantu apekisi bango bakende koteya te na region ya Asie. Bakende kuna te, bake koteya kuna te. Nzambe ye moko ayebaki pourquoi. Eza te ko aboyaki liloba Nzambe ekota kuna te. Ayebaki ke na temps oyo bino nayebi place nazotinda bino. Mpo na nini nazotinda bino place wana? Mpo eza na molimo moko kuna ezolela. Eza na posa ebika. Amen. Bandeko na nga, milimo na biso eyebaka ke toza bien te na vie. Milimo na biso eyebaka ba difficultes na biso koleka biso moko. Tango mosusu yo ozokanisa na vie na nga naza na nga bien, naza na nga na bozwi, naza na nga boye, naza na nga boye, mais molimo na yo elelaka. Molimo na yo elukaka lisungi. Nani yango akosunga nga? Naza na posa lisungi, mais yo oyebi te. Molimo na yo elelaka. Nde toza boye milimo na biso elelaka, esengaka lisungi. Milimo ya bana Nzambe. Oyo aza mwana Nzambe, ete aza ya kobunga, ete likambo moko boye fala ayeba ya bonzambe na bomoi na ye, etili ke nanu ayebi yango te. Likambo moko fala asala na part ya Nzambe, letili ke nanu asali yango te, molimo na ye ekoluka lisungi, molimo na ye ekolela, ezotambola koluka lisungi. To comprendre hein? Amen. Soki totali na Nefi, na Nefi balobi na biso boye, na butu Paul amoni lokola na ndoto, moto moko ya Macedoine abimeli ye, atelemi mpe abondeli ye boye, Leka na Macedoine, yaka kosalisa biso. Balobi Paul amoni lokola na ndoto. Nde bazolobaka amoni lokola na ndoto, mingi mingi ezalaka ba vision. Bo comprendre eh? Mingi mingi ezalaka ba vision, po vision okozala ofandi boye ta mosusu ozosolola na ona mutu to bozobondela alemba mo osanti ka lokola neti neti kaka osomnole moke boye po omoni ta mosusu ba vision moko ya bongo. Donc lokola na ndoto, po eza na ndoto elingi eloba ke eza physiquement te. Lokola na ndoto elingi eloba ke leko kosusumuka otali bomoni ke non eza bongo te, mutu oyo aza awa te. Donc eza lokola na ndoto. Donc po namonaki na vision mutu moko awa balobi mutu moko ya Macedoine abimeli abimeli Paul. Ayebisi ye, Yaka na Macedoine kosalisa biso. Donc molimo ya mutu wana na Macedoine ezoluka lisungi. Ezoluka lisungi. Bandeko na ngai, yango nde nyonso nalobaka nde tobondela. Loba, Nzambe, fongola nga matoyi ya molimo, nayoka yo pe nayoka makambo oyo yo oyo yo okolinga ngai nayoka. Fongola nga miso ya molimo, namona yo, pe nalinga, na, namona makambo oyo yo okolinga ngai namona. Po awa, toyebi te lolenge nini Molimo Santu apekisaki Paul ke akende na, akende na mboka ya Asie, Asie te. Toyebi te soki ezalaki na ndoto to Nzambe alobelaki ye na façon nini. Mais awa sikoyo Paul, eza te ke Nzambe moto alobi na ye Paul kende na Macedoine te. Amoni molimo ya mutu. Mutu wana aza mutu oyo a vivaka na mokili oyo. Bandeko na nga makambo ya molimo ezali eza realite. Papa Didier ayebi. Tozalaka tango mosusu tozobondela. Tobondeli, tozobondela, toza biso mibale, nga nazomona ndeko moko atelemi pembeni na nga, ntango mosusu azolela. Moni na otala boye, oh, ndeko oyo azolela, nasusumuki. Papa Didier, namoni sœur Etele atelemi pembeni na nga awa, azolela. Eza lokola na ndoto po malgre nalali te, mais eza lokola na ndoto, namoni presence ya mutu wana, azolela. Problème nini? Atobondela mpo na ye. Mbala moko kombo etangamaka te, etangami. Nzambe, tala sœur tel, pourquoi bimeli biso ya mwana? Nzambe alobi aza na esprit de mort, azokufa kala mingi te, donc bobondela mpo akufa te. Donc nalingi eloba, esprit ya mutu wana, baesprit na biso etambolaka, elukaka lisungi. Bandeko na nga ya mwana Nzambe nyonso etambolaka. Lero olingi okufa, esprit na yo eyebi ke olingi okufa. Lero olingi osala accident, esprit na yo eyebi ke olingi osala accident. Le blocage moko eza na bomoi no physiquement, esprit na yo eyebi ke blocage ezali, esprit na yo ezoluka lisungi. Amen. Nde toza boye, baesprit na biso ebele eluka lisungi ya Nzambe, mpe baesprit na biso ebele ezoluka toujours lisungi ya Nzambe. Tocontinue. Nzambe aza tellement malamu mingi, aza tellement bolingo mpo na kompranaki langage ya Nzambe. Donc tokompranaka langage ya Nzambe. Donc Nzambe alobi na Paul te ke kende na Macédoine, mais par rapport ya vision oyo amoni, mutu wana ya Macédoine ayebisi ye: yaka na Macédoine oyo akosalisa biso. Mpo na comprendre, Paul azalaki médecin te. Bandeko na nga, Paul azalaki médecin te. Ese azalaki médecin, hein? Te. Azalaki nani mpo ake kosalisa bango? Azalaki na mbongo ebele mpo ake ekabela bango? Te. Paul acomprendre ke bato baza na Macédoine baza na posa ya parole, baza na posa ya Yesu, mpo Paul abandaki kosakola sango ya Yesu Masiya. Amen. Oyo Paul abandaki kosakola, bandeko na nga, baprofeti oyo ya kala, baprofeti oyo ya kala basambelaki na kombo ya Yesu te. Baprofeti oyo ya kala basalelaki na kombo ya Yesu te, bandosalelaka na kombo ya Nzambe Tata. Baprofeti ya kala bandosalelaka na kombo ya Nzambe Tata. Baprofeti oyo ya Ancien Testament bandosalela na kombo ya Nzambe Tata. Le Yesu Masiya ye na mokili oyo, akufi na mokili oyo, ezosenga ke ifo kombo ya Yesu ezala kati na bongo ya moto mpo moto abika. Ezosenga ke mpo Nzambe ayoka motu, ezosenga kombo ya Yesu ekota na prière na yo. Po ekomaki so na temps oyo tozalaki wana te, ekomaki alliance oyo Nzambe asali na Yesu Masiya. Yango esengaki ke Yesu, moto oyo aza na Yesu te, molimo na ye ebandaki kolela, molimo na ye ebandaki kolela ke aza na Yesu te ndenge nini, mais aza na Nzambe ya solo, ayebi Nzambe ya solo, mais oza na Yesu te, molimo na yo ezolela. Bato ebele na moment oyo molimo na bango ezolela mpo bayebi Yesu te, mpo bayebi Yesu te. Mingi azoloba kombo ya Yesu, mais ayebi ye te. Yesu nini oyo azoloba? Bayesu wana baza ebele. Molimo na ezolela mpo oyebi Yesu oyo solo te. Yango molimo ezolela, ezotelengana, ezolela. Tozokontinue toyeba molimo yango ezalaki ya nani oyo ezalaki kolela, oyo ekende koluka lisungi kuna. Ndenge moko ngai na yo, milimo na biso elukaka lisungi, eluka lisungi. Misusu ta mosusu esi ezwa lisungi, misusu mpe ti lelo ta mosusu nano ezwi lisungi te. Yango Nzambe asali biso lelo, atindeli biso mateya oyo mpo ete molimo na biso ezwa lisungi. Tozokontinue, tokomi na 10. Na 10 tomoni awa Paul amoni boye: towumeli te, toluki ndenge nini tokoki kokende na Macédoine, pamba te totiaki mitema te Nzambe abengi biso mpo na komemela bango, bato ya mboka wana, sango malamu. Donc milimo ya bato wana ezalaki na posa ya sango malamu. Donc Nzambe lokola mpo na sosolaki, acomprendre ke a Nzambe abengi biso na Macédoine, malgré Nzambe alobaki nete molimo wana nde moto esengaki lisungi. Yango Paul atosaki, amoni ke funa kende komemela bango sango malamu. Tomoni molimo wana elobaki: yaka kosalisa biso. Donc leo yo yambi sango malamu, eza lokola ozwi lisungi kati na bomoi na yo. Tokontinue, tokomi na 11. Na 11 a balobi: tolongwe kuna, tokei na Philippe. Yango ezali ville monene ya Macedoine. Donc toyei komona ke Macedoine ezali na ba ville ebele. Sikoyo milimo oyo ezoluka lisungi eza wapi? Mpo bakoka kosisa Macedoine mobimba te. Bateya Macedoine mobimba eza mpasi. Fo Molimo Santu adirectionne bango. Nde esika toyei kokoma na 12 a balobi boye, na 12 balobi tolongwe kuna tokei na pardon na 13 Balobi, Na mokolo ya kopema, to, tobimi na ville, tokei penepene ya ebale, pamba te tokanisaki ke Bayuda basanganaka kuna mpo na kosambela. Mpo na kosambela, to, tofandi mpe tosololi na basi oyo bayaki kuna. Donc bango bakendaki na bango pembeni ya mayi, bakeyi kuna bakanisaki ete batu bakendaka kuna, donc bakanisaki ke eglise eza kuna po bake koteya sango malamu na eglise wana. Mais nde bakomi kuna bakuti ke eza nango eglise te, bakuti kaka basi oyo bayaka kosala commerce na bango place wana. Ndeko na nga, liloba Nzambe ekipe place te pona koteya. Oyo oyebi mpo na Nzambe, lere okomi quelque part loba yango. Oyebi te. Ntango mosusu na milimo na biso totravayaka. Ntango mosusu molimo ya moto ezoluka lisungi. Ezoluka lisungi epai na yo. Okutanaka na ndeko na yo oyebisaka ye nini? Oza na bana na yo na ndako oyebisaka bango nini? Nayoka mawa koyoka ba mama ebele balobi ke mama Deline nga na comprendre na nga makambo mais nalingaka koyebisa bana te po bana eza pasi po ba comprendre. Bana bakoloba mama ngai mama yo obungi. Nga nayebisaka batu wana nga na bi problème te yo olobaka eza semence ozotia kati na ye. Bato ebele bazali ke te nga nalinga na bango koyebisa bango te, nalinga koyebisa bango sango malamu te, mpo soki nabi nayebisa bango bakondima na bango te. Bandeko na nga, bapotre Paul nde bazosakola sango ya Yesu, ezalaki bato bayebaki Yesu te. Bato bayebaki Yesu te. Soki tokontinue toko comprendre, tokende na 14. Mama moko ya ville ya Tiatire, nkombo na ye Lydie, azalaki koyoka biso. Ye azalaki kosala mombongo ya bilamba ya talo. Donc moto azosala bombongo ya bilamba ya talo, elingi koloba ke moto aza na mbongo ebele, aza business woman. Donc ayaka wana ye koteka bilamba na ye ya talo ya mbongo ebele. Bapotre babi biso toloba kaka, babandi kosakola sango nini? Bande kosakola Yesu Masiya ayaki na mokili oyo, akufaki na ekulusu, asopaki makila na ye mpo na yo bika, ndima ye lokola Seigneur mpe Sauveur na bomoi na yo. Balobi boye, azalaki mama wana Lydie, azalaki kosambela Nzambe ya Bayuda. Nzambe ya Bayuda aza Nzambe ya solo. Bongo te? Amen. Nzambe ya Bayuda, soki Bible elobi Nzambe ya Bayuda, eza véritable Dieu, eza Nzambe ya solosolo, Nzambe mpungu tulendo. Amen. Ye wana Nzambe ya Bayuda. Amen. Biso toza Bayuda. Donc mama wana bandaki kosambela nde Nzambe ya solo ya Nzambe ya Bayuda, mayebaki Yesu te. Amen. Molimo na ye ezalaki kolela. Bocomprendre ke molimo oyo ezalaki ya mama Lydie. Amen. Molimo ya mama Lydie, oyebi mokolo na bandaki kotanga yango, tozali na retraite na fongoli kaka Bible na bandi kotanga nde na bandi kozwa makambo oyo. Nayoki o Lydie kombo ewuta na Lydie na Bible nga bi ofai bapesa nga kombo ya Lydie. Ah ngai ye. Nani kombo ne Lydie azali ya? Lydie aza te. Ah moto oza kombo ya Lydie, beta maboko. Mama Lydie azwaki lisungi. Molimo ya mama Lydie ebandaki koluka lisungi bandeko na nga. Mama Lydie azalaki na mbongo, bo vérifier na ba Bible na bino soki nga nde naotanga mabe. Mama Lydie azalaki na mbongo, aotesala mombongo ya bilamba ya talo ebele, me molimo na ye elelaka eke kobimela Paul kuna, eke kosenga lisungi epai ya Paul. Alléluia. Ese alukaki mbongo? Alukaki kimia moko ya mokili oyo? Alukaki kimia oyo ya seko, ya bomoi ya seko. Azalaki kosambela Nzambe ya solo, Nzambe ya Bayuda. Yango nde bapotre babandi koloba. Bible elobi na biso boye, Nkolo afongoli ye mai, Nkolo afongoli mayele na ye. Nani alobi matoyi kuna? Ai, wana Bible ebongo bakomi matoyi? Ok. Tolanda. Aleluya! Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo. Bandeko na nga, totangaka Bible, toyoka elengi ya Bible. Aleluya! Nkolo afongoli mayele ya mama Lidi mpo ayoka malamu maloba ya Paul. Bandeko na nga, soki Nzambe afongoli yo mayele te, makambo nga mama Lidi naloba, kokomprendre eloko te. Soki Nzambe afongoli yo mayele te, okomprendre eloko te. Soki oya osambelaka Nzambe ya Bayuda te, okomprendre. Soki osambelaka Nzambe ya Bayuda te, okomprendre makambo nga nalobaka te. Okomprendre te makambo ya Molimo Santo, okokomprendre yango te. Ndenge moko kaka bato banda okomprendre makambo ya Yesu te, banda okomprendre te, mpo bango bayebi kaka tosambelaka Nzambe ya Bayuda, Nzambe oyo ya solo, tosambelaka kaka na nkombo ya Nzambe bongo. Me molimo ezolela, ezoluka nini? Yesu Masiya akota na bomoi na ye, mpo wana ezalaki Yesu Masiya se aye, se akufi mpe lisusu. Esengeli sikoyo yo okota na alliance wana oyo ya Yesu Masiya, mpo ete makila na ye nde moto ekomi kojustifie mpo na masumu ya bato ebika. Bango bayebaki te, bazokende kaka kokontinue kotumba bambeka kuna, kozwa bambana meme, kokata bakingo banini, nzoka yango lisusu te. Esengaki yango lisusu te, esengaki kaka makila ya Yesu Masiya se esopanaki na yango, eza kuna facilité, ndima kaka nde Nkolo afongoli mayele na ye. Yango biso ba Congolais toza na problème ya mayele, mayele na biso balongola mpo liloba oyo ya solosolo ekotangwa na monde entier, fo ebanda na ba Congolais, moto akoso te. Fo ebanda na ba Congolais. Nzambe asala moto ya liboso na Congo, auta koconfirme ngango semaine passée. Ayi moto ya liboso nasala nasala ye na Congo, moto akosa yo te. Bandeko na ngai, évangile oyo ya suka ya temps de la fin ekobima na Congo. Sikoyo monguna ayebi yango, alongola biso mayele, alongola biso mayele. Nzambe alobi batia balangi oyo bolobaka ya bapaya, ezolongola bino mayele mpe ezosisa bino nguya. Alobi bongo, tokende yango makasi te mpo toya kobima na sujet na biso. Donc Paul a, a, mama oyo Lidi, ezalaki molimo na ye elukaki lisungi. Ndeko na nga, Paul mpe molimo na ye elukaki lisungi. Toyebi lolenge Paul abikelaki. Paul azalaki oyo azalaki kobeta baapôtre, aloba kolinga moto aloba nkombo ya Yesu te. Me nzoka Paul abandaki kosambela ne Nzambe ya solo. Paul azalaki kosambela ba Nzambe ya Bayuda, Nzambe ya solosolo. Sikoyo azomona bato moko boye boye bobandi koloba susu Yesu aza mwana Nzambe, akufaki na ekulusu. Adi non, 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 oyo mpenza eza blasphème, nakotika te na Nzambe na nga basala boye. Paul abandaki kosala, ye amonaki azosalela Nzambe, azosala justice ya Nzambe mpo na kobeta bango. Me lokola molimo na ye ezalaki kolela, suka nango Nzambe ayaki, azwaki Paul na lolenge oyo azwilaki ye. Bible elobi ne yo obiki, luka mpe bato mosusu babika. Amen, amen. Paul ezalaki façon Nzambe abengelaki ye. Alléluia. Na mabe oyo tosalaka na bomoi na biso, bamabe ebele tosalaka ememe biso baconséquence na vie na biso. Soki oza mwana Nzambe, eza problème te. Nzambe moto atie baconséquence wana, peut-être ekangama na bomoi na yo mpo oyeba sikoyo Nzambe ya solo, mpo molimo na yo ezolela. Fo physique boye, Nzambe abimisa likambo moko eyela yo mpo oyeba Nzambe oyo ya solosolo mpo obika. Amen. Tomoni mama Lidi, molimo na ye elelaki, me ye ayebaki na ye te molimo na ye elelaki. Azokende na ye koteka na ye, aza nene esengo. Mpona abandi koloba na ye, abandi kosolola na bamama wana, azoloba, azoteya, azoteya, me Nzambe afongoli mayele ya mama Lidi. Pourquoi Nzambe afongoli mayele ne? Mpo molimo na ye moto elelaki. Amen. Siko molimo na nzoto e moko, molimo ezalaka na posa. Bible ebi na biso baoyo posa ya nzoto eza différent na posa molimo. Molimo na yo eza na posa ezala na kimia, ebika, me nzoto na yo eza mpe na posa moko boye. Donc Nzambe sofa fongolo nde mayele mpo ocomprendre. Yango wana ndeko na wana ozobonda, loba: Nzambe, fongolanga mayele mpo na comprendre makambo na yo, na comprendre makambo, mpo soki ocomprendre makambo ya Nzambe, okobika na makambo ebele. Ignorance moto ezoboma biso, ignorance moto ezosala biso mabe na bavie na biso. Il faut tocomprendre makambo ya Nzambe. Nde tomoni mama Lidi, Nzambe afongoli ye mayele. Nzambe afongoli ye mayele, andimi makambo oyo bapaul balobaki. Tokomi wapi? Esika tozotanga, azalaki kosambela Nzambe ya Bayuda, donc azosambela nde Nzambe ampungutuleko, Nzambe asolo. Nkolo afongoli ye mayele, afongoli mayele na ye mpo ayoka maloba ma, ayoka malamu. Mpo na moment oyo ata ozoexpliquer makambo ya Nzambe, ozoexpliquer bato, omona mpe moto ayebi Bible mais azocomprendre te. Nayebisa bango, eza problème ya mayele. Senga Nzambe afongolo mayele. Mayele loko efongami te na molimo, na mosuni moyocomprendre te, mpo maloba eza clair, Bible ezoloba nango clair. Pourquoi ozokoka kocomprendre te? Donc eza problème nde ya mayele, mayele nde mutu ezozanga. Bandeko na nga, tosenga Nzambe afongola biso mayele. Awa awa ye na bato bafandaka na ndako na ye bazwi baptême. Abondeli biso boye: "Soki bomoni te na ndimi ya solo Nkolo, boya kofanda na ndako na ngai." Mpe atie biso molende mpo tondima. Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo. Bandeko na nga, nde yo ocomprendre vérité ya makambo ya Nzambe, kobomba te, kobomba te, kobomba te. Biso lelo tomona pasi, baapôtre bamonaki pasi mpo bazoteya Yesu Masiya oyo mokili eyebi te. Soki toke na baverset mosusu, tomona yango, bazoteya Yesu Masiya oyo bato bayebi te. Bazotambola na baéglise, baéglise wana bandimaka Nzambe ya Bayuda, bazosambela Nzambe ya solo, mais bayoka na bango lisolo ya Yesu te, ni ndenge babakaki na ekulusu, bayokaki na bango te. Mais baapôtre nde bazotambola, surtout apôtre Paul, lere atamboli, azobetela bango lisolo. Ezalaka na mboka moko boye, motu moko azalaki kuna, tala boye, babomaki ye, ye azalaki mwana Nzambe boye. Bato mosusu bakondima, bato mosusu bakondima te. Baoyo bakondima eza banani? Eza bato oyo ye Nzambe afongoli mayele, bango wana bakondima. Bango baosambela Nzambe na bosolo, bango baza bana Nzambe ya solo. Nde bayoki parole ya solo, Nzambe abongisaka déjà mitema, abongisaka déjà mutu mpo andima yango. Ndeko na nga, komitungisama te. Leo ozoloba makambo ya Nzambe, bato baondima te, komitungisama te. Epesameli mutu nyonso te andima makambo oyo. Baapôtre balobaki makambo ya Yesu Masiya, bato bandimaki te. Bato bandimaki bazalaki, ezalaki mpasi mpo moto andima yango. Moni babeta bango, bakangakanga bango, basala bango mabe ebele. Toye, Yesu Masiya alobi: "Nga nazokende, naotika bino bafele te, naosenga na Nzambe atindela bino Molimo Mosantu ya kozala na bino, ya kosunga bino, ya kozala plus fort que nga." Tyola papa, tyola mwana, ngai moko mwana tyolanga, mais Molimo Santu, soki otyoli ye, bakolimbisa yo te. Ndenge nini moto akotyola Molimo Santu oyo ayebi ke oyo aza Molimo Santu? Ngai nake kotyola ye, foka moto wana aza na ignorance, foka moto wana aza na ignorance. Faut mpe ezala Molimo Santu yango ndenge tolobaka, soki azalaka na ye mutu te, faut ezala mpe eloko moko boye oyo bato bakocomprendre te ke eloko oyo nde eza Molimo Santu, ou bien faut ezala mutu moko bato bakocomprendre te ke mutu oyo nde mutu Molimo Santu. Yango nde bato bakozala na capacité ya kotyola. Mpo soki bayebi ete Molimo Santu eza mopepe oyo ezotambola, ndenge nini otyola mopepe? Oyebi ke Molimo Santu eza mopepe, ngai nake etyola mopepe? Ee, na otyola mopepe te. Oyebi ke Molimo Santu eza moto, nake etyola moto mpo na nini? Na otyola moto te, mpo bayebisi biso Molimo Santu aza moto, nakotyola moto te. Donc faut ezala kaka mutu moko to eloko moko to donc façon moko boye oyo bato bakoignorer, oyo bato bakoyeba te mpo batyola yango. Lelo biso baoyo toyei kocomprendre, Yesu Masiya alobaki na baapôtre: "Omoni Molimo Molimo Santu azala deja, Yesu Masiya azala deja. Le mokili ezosalama, basali yango bango misato, Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu. Bango misato basalaki yango. Esa esengelaki na temps oyo Nzambe azalaki ko manifester na bato, bato bayebaki ye nde tomoni na Ancien Testament babondelaka na kombo ya Nzambe babikaki. Lere atindi mwana ye Yesu Masiya, ekomaki fo bondela mpenza na kombo na Yesu mpo obika. Yesu Masiya alobi na kei na otika bino bongo te. Oyo nyonso bosenga epai ya Papa na kombo na nga ekokisama kati na bino. Yesu Masiya alakaki biso. Toye komona alobi Molimo Santu moto akosunga bino mpo na nyonso oyo bokosala. Sans Molimo Santu bokoka kosala eloko te. Tomoni na ntango na kala Molimo Santu azalaki kofanda kati na bato te. Molimo Santu azalaki kofanda, ande koya kaka asali akei, ande kofanda kaka na bato moko moko, nde tomoni lokola Samson oyo balobaki ke bakata esuki te mpo Molimo Santu azala kati na ye, azalaki kofanda na bato moko kaka oyo e, e, ya moko moko kaka. Mais lelo Yesu Masiya alobi na bapotre ete bozela puissance ekoki kuta likolo ya Molimo Santu ekokita kati na bino, bozala rempli na Saint Esprit. Bato ebele totangaka Bible bien, bandeko na nga, bato ebele bakonfondaka puissance manifestation ya Saint Esprit na ye moko Molimo Santu. Molimo Santu aza troisième personne ya Dieu. Molimo Santu puissance na ye ezali Nzambe Tata asali mokili na puissance ya Molimo Santu. Sans Molimo Santu Nzambe Tata akokaki kosala eloko moko te. Yesu Masiya aye na mokili oyo a travailler na puissance ya Molimo Santu. Yango tomoni ntango nyonso azalaki kobondela mpo azala toujours rempli na Saint Esprit. Ye oyo azalaki na esprit ezalaki sans mesure, a travaillaki na Molimo Santu. Yango alobaki nakotika bino bongo te. Fo Molimo Santu azala na bino, ye akosunga bino, akolakisa bino ndenge akobondela, akolakisa bino nyonso. Bayekoli bayambaki puissance ya Saint Esprit, bakitelaki bayekoli bakomaki koparle alaki, bateyaki parole lokola bazalaki na nguya Molimo Santu. Bato ebele bandimelaki Yesu na mokolo moko. Sikoyo ngai na yo na ntango oyo biso tozali, Molimo Santu ayaki deja na bomoto ndenge Yesu Masiya mpe ayaki. Yango omoni na ba verset mosusu Yesu Masiya alobi bino bokoyeba ye me mokili ekoyeba ye te. Bino bokoyeba ye mpo aza kati na bino. Mwana Nzambe nyonso oyo ayambi Yesu Masiya comme Seigneur mpe Sauveur, Molimo Santu aza kati na yo. Aza kati na yo, okita omata, aza kati na yo. Yango moni nga nalobaka ata mutu kutu aboyi na ye koloba kimbangu me azoloba Yesu, aloba Molimo Santu, nabeta maboko na bika aza ndeko na nga. Mais eza très dangereux ya mutu aloba kimbangu aboya Yesu, eza pasi. Yesu Masiya aza nzela, aza vie. Ye mutu asopi makila na ye mpo ete ngai na yo tobika. Avant okoki kokende na kimbangu te soki oleki na Yesu te, bandeko, moto akoso te. Okoyeba kimbangu na bosolo te soki oleki na Yesu Masiya te. Foleka na Yesu Masiya mpo ete ye nde akufeli yo na ekulusu. Ye nde azwaki esika na yo, alongolaki ba condamnation. Ye nde moto asali mpo Molimo Santu lelo aya kofanda na biso. Yesu Masiya moto asali yango. Yango Nzambe aloba na nga kokomparaka bango te oyo bateke Yesu aleki Kimbangu, koloba pe teke Kimbangu aleki Yesu, mpo mutu na mutu ndo Nzambe na Nzambe asalaka mosala na ye oyo eza incomparable. Amen. Lelo so oza na Molimo Santu te, oza pe na Yesu te, oza na Yesu, oza na Molimo Santu te, okomona bokonzi ya Nzambe te, otambola ndenge nini? Nani akorevele yo makambo? Nani akolakisa yo nzela? Nani akokebisa yo? Nani akosunga yo na bitumba no na baproblème nyonso? Nani akosunga yo? Nani akolakisa yo ndenge akobondela? Okoka te, bakozwa monguna akozwa yo. Oyo naza na Yesu, nalingi Yesu, nalingi Yesu, Molimo Santu te, eloko te. Nalingi Molimo Santu, Molimo Santu, Yesu te, eloko te. Bango misato fo bazala na yo, Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu. Biso lelo tokomi olobela Molimo Santu wana. ayaki na bomoto, ezalaki Papa Kimbangu. Tozoloba yango mpo tozomona bapotre balobaki makambo bamonaki, bamonaki. Apotre Paul ayokaki Yesu alobi, ngai Yesu oyo yo ozoniokola. Apotre Paul azalaki témoin, yango abandaki koloba. Biso baoyo toza batémoin tozoloba lelo, tozoloba ngo bato ebele bazoboya. Tozela bane ozoya, tomona yango ekomi normal mpo motu nyonso abanda koloba yango. Biso baoyo nde totelema toloba makambo ya Kimbangu, so ezalaki na temps wana, fo balapidaka biso, fo bakangaka biso, mpo bamoni ke makambo boloba ezalaka te. Ndenge moko bapotre bande kolobela Nzambe Mwana, siko biso tokomi na temps ya Nzambe Molimo Santu. Yango Papa Kimbangu aloba na ngai, mabondeli ya bato ebele ezomata nango te mpo bozokanga na bino mabondeli te, bobondelaka na nkombo na Yesu, nkombo na Yesu ezomata te. Abima Yesu mosusu, bato bazozwa ngo, banzamba bapaya bazozwaka mabondeli ndo baowelela yango. Abime soki obondeli na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Santu, moto akokanga libondeli wana aza te. Nzambe moko te akoya kowelela yango azwa libondeli wana. Abi te, abi mpo soki olobi na nkombo ya Tata, eza na nkombo ya Nzamba Mpungu Tulendo, donc Nzamba Bayuda oyo Mama Lidia bandaki kosambela. Soki olobi na nkombo ya Mwana wana, Papa Kimbangu moto alobaki, abi soki olobi na nkombo ya Mwana, eza Yesu, Yesu nde aza Mwana. Après olobi na nkombo ya Molimo Santu wana, lokwa nazali no na connaissance ya Molimo Santu te ke eza ye abombelaki nga. Nzambe asala likambo na likambo na temps na ye, bandeko na nga. Amen. Alléluia. Alobi mpe Molimo Santu, mais explique nga te Molimo Santu nani. Donc yango, bandeko na nga, eloko na ye naloba, baesprit na biso bato oyo toza awa elelaki, elelaki, elukaki lisungi. Tozalaki lokola baorphelin, tobandaki koyeba te. Mais lelo oyo Nzambe afongoli biso mayele ndenge afongolaki Mama Lidi, tobandi kocomprendre makambo mokili ezocomprendre te. Bamama bazalaki ebele wana oyo bayaki place wana, misu baye mpe koteka, misu baye kosomba, mais bayokaki ekoti ebimi. Mpo na nini? Nzambe afongoli bango mayele. Ntango fo pambolaka Nzambe, lobaka: Nzambe, merci mpo tofongola mayele na nga mpo na comprendre makambo ya bonzambe, po nakɔta na motindo ya makambo ya bonzambe. Na ntango oyo tokomi, bandeko na nga, mokili eza mabe. Monguna Satana multiplie basystème ebele mpona koluka kodétruire biso, mpona koluka koboma biso, mpona koluka kokotisa biso na baloge, kokotisa biso na misala mabe. Amultiplie basystème. Sikoyo yo na ngai, Nzambe fabinga mpe te, bana na nga fo batondisama na nguya, fo balonga, fo batondisama na nguya. Nzambe atali, alobi ke nguya wana Molimo Santu te. Mais nde bazobondelaka na nkombo na Yesu, basuki wana, monguna azozwa bango mpo bayesu baza ebele, bazozwaka mabondeli oyo. Nzambe atalaki neti na ka na nga, Nzambe alobi ke nazobondela. Nzambe abi: Adeline, nazalaki nabondelanga lingala. Nzambe, napamboli, oza malamu. Kolo, nazobenga milimo mabe au nom de Jésus, au nom de Jésus, milimo mabe bima. Nazalaki au nom de Jésus, au nom de Jésus. Nayebi te pourquoi nga nabondelanga na lingala. Nzambe atalaki, abi mwana oyo ndenge kaka aza boye, baozwa ye, fo abenga siko na nkombo na ye. Bakombo basinoma bato wana yango te. Nzambe ayebisanga bi: Adeline, nkombo na Yesu eleki au nom de Jésus na nguya. Nga nabi: a nkombo na Yesu eleki au nom de Jésus na nguya na ndenge nini? Soki eza tondisitaka, tomona lokwa toya mayele biso baoyo, nzoka nde esika ya biso esuki, ya Nzambe bandi mosika. Alobi na nga nkombo na Yesu eleki ya Jésus na nguya. Nga alobi: ezaka nkombo moko, wana eza lingala, wana eza français. Abi: oui, ezaka nkombo moko, wana lingala ya andimi. Abi: oui, eyaka nkombo moko, wana lingala, wana français. Mais eloko nazoyebisa yo, nkombo ya Yesu eleki ya Jésus na nguya. Alobi: oh, makambo na comprendre eloko te. Andimi ke ezaka nkombo moko boye. Bango nga nayebisi nga na bi: ah. Siko alobi na nga, alobi omona bitumba no oyo ya makasi, au nom de Jésus esimba te. Ndenge elobani na bitumba pete, loba au nom de Jésus esimba. Non, na bitumba petepete wana, loba au nom de Jésus. Siko biso bana Nzambe, bao toza na bileko ya Nzambe, bitumba na biso eza ya pete te. Na oyebisa o bitumba no eza ya pete te, mpo oyo oza ya Nzambe, bazomona nde ozokende na nzela, bademo baomona ke ye aza ya biso te, toza mpe kati na ye te. Pourquoi fu tokota ndenge na ndako na ye, tozomona ye azotambola ndenge alezi ye wana, ata eloko na biso moko eza na nzoto nete pali, fu tokota ese wana eza bitumba pete, ebitumba pete te. Bandeko na nga, nde bakota na nzoto no, basala sikoni. Nzambe abi na nga na bitumba no oyo makasi, au nom de Jésus kosimba te. Il faut lobaka na nkombo na Yesu. Asuki wana etroublenga journée mobimba. Pourquoi Nzambe akoloba na nga boye? Pourquoi Nzambe akoloba na nga boye? Pourquoi, pourquoi? Biso tozalaka bataka pourquoi, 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 pourquoi. Tokanisaka ke toya mayele, me Nzambe aza mayele makasi. Nabandi kobondela, e mosu nabosani te, nalobi na nkombo na Yesu. E mosu nabosani kaka au nom de Jésus, mpo ekotaki deya na motu. Baye kobitumba oyo makasi sikoyo eye. Nzambe na nga, Nzambe apermettaka bitumba makasi ya na jino mpo kola. Ndeko na nga, Nzambe apermettaka bitumba makasi. Bitumba ozoleka nango, pambolaka Nzambe mpo nango, mpona ozolongo kokola, okoyeba makambo ebele mpo kosunga bato mosusu oyo baza na problème wana. Namoni esprit mabe kota na ndako, na chambre nazalaki ya kolala bango, mpo na susumuki nini yango ezoleka na chambre. Na sentir, namona te, me na sentir ezwi moko ya mabe. Bandeko, tosantaka. Nazalaki, nalamuki na famille, nalamusa papa tike, namoni esprit moko ya mabe. Mbango kaka nde naoka ezoli, na sentir esprit yango ezoya pembeni na nga. Namoni te, naosentir esprit ezoya pembeni na nga. Mbango kaka nde naloba na kombo namilobelaki te. Nzambe abi nanga tika kotelemela yango te, tika otala makambo ekoleka yango. Nazokoassurer yo, bitumba mosusu eyela yo na vie, Nzambe apermettre na ye yango. Nzambe apermettre yango mpo oyeba makambo oyo okokaki koyeba. Nzambe apermettre yango mpo amema yo esika oyo alingi amema yo. Eza na bato mosusu baondima kati mbangu mpona pasi, difficulté elekabi te. Nameka na Nzambe oyo mpo nazobelela Yesu, nazojeûner, naosala nyonso, makambo esimba te. Nameka nano bato oyo bazolobaki mbangu, natala soki eleka ndenge nini. Eza Nzambe moto azosala bongo, Nzambe moto azosala bongo. Mpo mama Lidi azalaki na difficulté te, azalaki na baproblème te, Nzambe afongoli ka mayele na ye mpo aya epai na ye. Mais apôtre Paul azwaki problème, Nzambe apermettaki akufa misu mpo akokaki koloba na ye boye: apôtre Paul, Paul, pourquoi ozoko Saul nde wana azalaki Saul, pourquoi ozosalanga boye? Mais abongi na misu. Yango basituation mosusu esengeli ekomelaka biso, ekomelaka biso mpo tocomprendre. Mokolo wana nde namona valeur ya nkombo na Yesu. Na ndenge alobi na nga tika otala makambo ekoleka, mpo nabondelaki na ngai, nazali nango Yesu, nalobaki na nkombo na Yesu angako esprit wana elingaki eya nango, elingaki ezonga kuna, elingaki bima mbala moko, mpo nasantaki yango. Je crois que Nzambe alingai nasentir yango te, me nayebi te pourquoi kaka nasantaki yango. Abiti kotala makambo eleka te, alingaki nasentir yango mpo namona makambo ekoleka, mpo lelo natelema awa naloba na bino yango. Namona esprit wana na mokuse esi nabeta na YouTube mingi boye, alia boyebi yango. Ememanga na mai, esimbangaka boye, yo moto olali te, bomoni lokwa loboko oyo basimbi yango, bazoloba langi moko tolalala, na se retrouve pembeni na ebale monene, basikani baobenganga na mai. Bandeko na nga, namoni nga nazokende kokota na mai, nazodéclarer maloba: Nzambe, nga naza ndoki te, naza sirène te, nga naye kosala nini na mai? Pourquoi naoki ekota na mai? Na au nom de Jésus, nakota na mai te. Nazokende ka vitesse nga wana. Oh Nzambe, pourquoi naoki ekota na mai boye? Nga naza ndoki te, na sirène te, naoki ekota na mai. Ta maboko wana ezobengaka nga, au nom de Jésus, nakota na mai te. kaka. Au nom de Jésus, ba misato esimbi te na bino bazolela Nzambe Nzambe. Au nom de Jésus ezosimba te. Nayebi te bolota deya bandota bongo oloba au nom de Jésus esimba to bazolela. Nga moko mzeyelanga. Ok. Oloti ndoto oloba au nom de Jésus na ndoto bazolela Nzambe. Au nom de Jésus ezosimba te balomba nga. Ah! Au nom de Jésus Nzambe ezosimba yango te. Nokeka na mai. Mbala makanisi eyeli nga. Nzambe alobaki na nga nkombo na Yesu eleki au nom de Jésus na nguya. Betela Nzambe maboko, betela maboko, maboko, maboko. Aza Nzambe. Alobi na ngai nkombo na ye, naye kokanisa. Omoni, soki ozobondela na yo ata na ndoto, makanisi ya bomoto ebanda koya. Mais soki ozobondela te na ndoto, ozala lokola zoba, oreconnaitre eloko te. Babino okende boyi wana, okei zonga boyi wana, ozongi. Mais wana ezalaki lokola na vision na ye te. So naomona ngo nini, naobenga nini, lere akomi wana eyeloba sute, nayebi te pourquoi biko eloba. C'est bon, ok. Namoni mbala moko, ok, bolimbisi, nzoka ekitaki. Namoni mbala moko nga na raisonne, makanisi na ngai raisonne. Nzambe alobaki na ngai. Bandeko na nga, tobondelaka, tojeûnaka. Soki najeûnaki te, na banda kobondela te, makanisi mpe elingaki ezala nango te ke Nzambe alobaki na ngai na ngai nakekota na mai. Nzambe abilai na ngai nakota na mai. So bangai kokomisa nga sirène, bangai bakomisa donc mpe na kimokolo boye bakomisa biso basirène. Soki mpe balingaki baboma nga, babomi oyo balingi basala nga nyonso mpo na ngai nazala na maboko na bango na kati ya mai kuna. Nde le na ye nga na raisonne bongo nga bi Nzambe alobaki na nga na nkombo na Yesu. Bango nalobi, todéclaraka maloba nano avant opamela. Nabi nga naza sirène te, naza ndoki te. Koma nakoki ekota na mai na nkombo na Yesu na esiko ebimi bongo. Olebima kaka na nkombo na Yesu, ebimi na puissance moko. Bandeko na nga, nkombo ya Yesu eza na nguya, eza na nguya. Mbango ebimi na puissance moko na nkombo na Yesu Masiya oyo tata Simon Kimbangu asalelaki. Pu natelemi, oh, nazokanisa pourquoi nabimisi oyo tata Simon Kimbangu asalelaki. Ebimi nga bongo. Donc makanisa bomoto ekanisi na se ya vision wana, soki vision, soki nini. Mais nguya Molimo Santo mpe asali na détermine Nzambe nini oyo naobelela, na détermine Yesu nini oyo naobelela. Yo, Yesu nini oyo obelelaka? Yesu nini oyo obelelaka? Nalobi na nkombo na Yesu Masiya oyo tata Simon Kimbangu asalelaki. Bato ebele balingaka koloba te, kondima te ko Yesu tata Simon Kimbangu asalelaki Yesu Masiya. Ye moko alobaki, et puis totanga wana makomi, Yesu Masiya moto atindaki ye, Molimo Santu. Yesu Masiya atindeli, asengi Nzambe Tata atindela biso Molimo ya Nzambe, Molimo Santu, aya na mokili oyo, amona pasi, akufa mpe mpo na biso, amona pasi mpo na biso. Yesu Masiya alobaki ya kozala plus fort ke ngai. Tomoni na Bible esika moko te balobi Yesu Masiya azalaki de place, bamoni ye kuna, bamoni ye sukoto oyo. Mais tata Simon Kimbangu, ye aza na prison, bamoni ye seti place kuna, azoteya kuna, azoteya kuna, azoteya kuna, azoteya. Molimo Santu bakangaka ye te. Bandeko na nga, le bakangi nzoto, bakanisaki ke bakangi ye, nzokande ye aza Molimo Santu. Ye moko alobi na atikaki ne ka mpo nzoto ne faut esouffrir, faut amona vraiment mpasi. Bando bete 120 fouet chaque jour, faut amona mpasi, esengelaki bongo. Mais na molimo aza na ye azo. Lelo oyo tozomona ngo, Yesu Masiya alobi, abi nakei na ozala na bino ntango nyonso. Yesu Masiya azalaka na biso, namonaka ye azalaka na biso. Abi na otika bino mpe baorphelin te, Molimo Santu akoya. Esengelaki ayanaki mosuni, esengelaki ayanaki mosuni. Faut toyeba ye, nde tobondela, toyeba Nzambe oyo tobondela. Antuka Nzambe azala na biso. Eloko ya motuya tozwi na kati awa eza ebele ya koyeba ke molimo na biso elenga, esengaki lisungi na ngonga oyo. Biso bato oyo toza present awa na bato nyonso baolanda biso na nini, toza present na molimo. Nayebi ete tokutani sikoyo na Paul, tokutani na Paul, bavi na biso ekotika asu ndenge moko te, epuis ya mabota na biso mpe lolenge moko etika asu lolenge moko te. Yango nde kobondelaka mpo na libota na yo. Tomoni mama Lidi nde ye andimi, epuis andimisi libota na ye, bandeko na ye mpe babiki na nzela na ye. Amen. Yo loba na yo, koloba te ko bango yoka te, baondima te te. L'essentiel yo so lobi na yo, ata bafingi bacoli, yo so lobaki, kobangaka na yo eloko te. Loba na yo mpo oyebi te esi molimo nini oyo ezoluka lisungi ekutani pembeni na yo. Yo lobi eloko moko te, molimo wana ekei te ke kokufa, Nzambe akotuna biso na suka. A tomoni mama Lidia alobi na bapotre Paul: boya na ndako na nga, boya kolala. Mona ntango kala ezalaki, soki oyambi mutu na ndako na yo, opesi ye chambre, opesi ye biloko ya kolia, eza vraiment bien makasi. Afo abi mpo boyeba mpe na ndimi makambo na bino. Yango omoni le tozolobela bamakambo oyo, bato mosusu baloba amen, bato mosusu baboyi koloba amen. Le ozoloba amen, ozoloba mama Deli, Nzambe apambola yo, Nzambe oyo eza lokola ondimi, eza signe ya reconnaissance. Nzambe alinga biso toza ba reconnaissant mpo amona ke tondimi. Ata nga mama Deline, naza na bato ebele nde nalobi bamakambo oyo ya papa Simo Kimbangu, bato wana bazalaki lisusu kosolola na ngai te. Lelo oyo bazongi, bakomi kosolola na ngai. Eza signe ya kotalisa ngai ke bakomi ondima makambo oyo nalobi. Naopambola Nzambe mpo nango. Bato ebele ebele ebele, donc bazongi mpenza kobenga nga, kosolola na ngai mpenza: ah mama, makambo mpenza ozoloba, eh, en tout cas makambo toyebaki te boyeboye. Nzambe azwa lokumu mpo nango. Eza signe ya reconnaissance. Toza bareconnaissant na bato mpe oyo bazoteya biso. Yango omoni Nzambe alobaki le moto ateyi yo liloba, en tout cas so oza na quelque chose, pambola ye. Eza makasi na miso ya Nzambe, egangaka. Eza mpe signe ya kolakisa mpe moto ateyi yo ke ondimi makambo oyo ye azokoloba. Nasi tocomprendre? Amen. Nzambe amona biso tozwi ya motuya katikati na esika oyo na maloba oyo nyonso oyoki. Liloba kobomba te. Biso toza wana mpo tokomi kolobela yango lelo. Eza mpasi mpo moto andima yo, me bato nyonso te oyo basengeli kondima, bato nyonso tu te. Toyeba yango, biso baoyo tozondima mpo toza bana Nzambe, toza balidi, toza balidi. Nzambe afongoli biso mayele, yango tozokondima. Soki ozalaka na baduti moko quelque part, tokotelema, tobondela, totelema, tobondela, tobondela, tobondela. Nayebi te soki papa Didi azwi basujet na makambo touti oloba awa. Tozwa basujet de prière ya kobondela nango. Ndeko na nga, bondela, loba: Nzambe, esalanga ngolu, salanga ngolu nayeba yo na mozindo, na comprendre makambo ya bonzambe. Fongolanga mayele lolenge ofongolaki mama Lidi oyo totangi na Bible. Fongolanga mayele na makambo oyo nazocomprendre te, na comprendre yango, po ete soki ofongoli nga mayele te, ata nayoki na kocomprendre eloko te. Senga Nzambe afongolo mayele. Bondela, bondela, bondela. Aleluya. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu. Nkolo na bomoi, mpo na bikamwa, Nzambe mpuntu lendo, Nzambe bakoko na biso, tala biso bana yo papa, tozobondela epai na yo Nkolo, na liloba oyo opesi biso na ntongo lelo papa. Yango toyei kosenga epai na yo papa, fongola biso mayele, fongola biso mayele tocomprendre makambo ya bonzambe papa. Fongola biso mayele, Nkolo na bomoi, Nkolo na bikamwa papa, po ete tocomprendre. Sala biso ngolu, sala biso ngolu, sala biso ngolu papa. Esika mayele na biso balongolaki, Nkolo, zongisa, zongisela biso mayele na biso papa, zongisela biso mayele papa. Oza Nzambe mokonzi akokamwa. Tosengi mayele po ete olobi oyo azangi sagesse asenga sagesse papa. Yango tosengi mayele kowuta epai na yo papa. Nzambe, fongola biso mayele po ete tocomprendre liloba na yo, po ete soki tocomprendre liloba na yo, bamilimo na biso ekobika, tokobika na molimo na biso papa. Tosengi ofongola biso mayele, fongola biso mayele, Nkolo na bomoi. Oza Nzambe na bikamwa, Nzambe na elonga. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu. Aleluya. Ndeko na nga, bondela, loba: Nzambe, na ngonga oyo nga na comprendre yo, nayebi ete yo oza Nzambe. Oyo oza Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu. Bino misatu bozosala Nzambe moko, Nzambe oyo ya solo solo. Bondela loba Nzambe mona ngai na ba difficulté na ba pasi na ngai na ba problème na ngai nyonso oyo eyelaki ngai na bomoi na ngai peut-être mpo nayebaki na yo na mozindo te. Nzambe sunga nga sala ba problème oyo nyonso elongwa lolenge nazobondela na nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu. Nalingi namona bikamwa na yo kati na bomoi na nga lolenge Paul lere akutanaki na yo osalaki ya bikamwa miso na ye efungwamaki. Bondela loba Nzambe asala na situation ezolelisa yo na problème na yo. Nzambe amimonisama pisama. Bondela, bondela, bondela. Nzambe ayebi problème ezotungisa yo. Nzambe na bomoi, Nzambe na bikamwa, toyi liboso na yo na bakolo papa. Tokotika baproblème na biso na maboko na yo papa. Makambo ebele ekomelaki biso mpo toyebaki yo te papa. Bitumba ebele eyelaki biso na bomoi na biso mpo toyebaki yo te papa. Lelo toyebi yo papa solosolo. Tokoki kobondela na komba Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu. Kolo, mimonisama papa, mimonisama Kolo, sala na yo. Yo lobi baoyo nyonso babelelaka yo na bosolo, yo osalaka katikati na bango. Kolo, sala kati na bomoi na biso, tambola biso, bikisa biso, fongola baporte ezali ya kokangama papa. Oza Nzambe na bikamwa Kolo, mimonisama na bomoi na biso. Tosengi lisungi na yo papa, sunga biso na nyonso papa, po ete toyebi yo Nzambe solo, Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu papa. Yo tosali Nzambe ya solo papa, mimonisama kati na baproblème na biso, mimonisama na yo papa. Oza Nzambe na bomoi, topamboli yo, tokumisi yo, tonetoli yo na kombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu. Aleluya, aleluya, aleluya. Nzambe aza malamu. Ndeko nanga, bondela na sujet oyo. Ba Nzambe, natelemi mpo na kolobela nkombo na yo. Natelemi lolenge apôtre Paul lere obikisaki ye, lere akompranaki yo toza Nzambe ya solo Nkolo Yesu. Yango atelemaki mpe akomaki koteya liloba na yo. Sunga ngai mpe natelema kati na mosala na yo, natelema nasalela yo na bakapasite nyonso oyo okotia kati na nga. Nalingi nasalela yo, nalingi naservir yo na bomoi na nga. Milimo oyo ezolela, milimo ezoluka lisungi, kolosalanga canal papa, po ete bato mosusu bayeba yo, po ete bato mosusu bayeba yo Nzambe Molimo Santu, bayeba yo Nzambe Tata, Nzambe Apuntulendo, bayeba yo Fumu Yisu Nzambe ya solo, bayeba yo Papa Kimbangu Nzambe Molimo Santu. Salanga canal, pesanga bakapasite oyo ekoki po ete nasalela yo. Nalingi naservir yo, po ete yo kopesa biso bacouronne par rapport ya misala oyo tosaleli yo. Bondela, bondela, bondela. O Nzambe na bomoi, mona biso bana yo, toye liboso na yo Nzambe. Nzambe oyo ofongoli biso mayele papa, Nzambe osali kati na bomoi na biso papa. Kolo, tolingi totelema na mosala na yo, tolingi totelema, totelema, tosalela yo, tosalela yo papa. E Nzambe, tinda biso misala na yo papa, tosalela yo, tosalela yo papa, po ete yo oza Nzambe na bikamwa, yo oza Nzambe na elonga, yo oza Nzambe makasi papa. Tobeleli yo Kolo, sunga biso papa, tia bakapasite kati na biso papa, po ete tolobela yo, mokili eyeba yo. Ekomi ntango Molimo Santu, ekomi ntango na yo papa, lolenge baloba apôtre balobelaki na ntango ya Yesu Masiya, balobaki, basakolaki, babangaki eloko moko te. Nzambe, sala, sala biso mpe canal, po ete bana na yo bayeba yo oza Nzambe na bomoi. Topamboli yo, tokumisi yo, zwa lokumu lelo, lobi mpe libela na libela. Oza Nzambe, okotikala Nzambe. Zwa lokumu, topamboli yo, tokumisi yo na kombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu nde tolobi amen, amen, amen. Topamboli Nzambe, tobeti Nzambe maboko, maboko, maboko makasi, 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 makasi. Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo. Alleluya. Wana na tata, tobenga papa Didier, totie papa Didier aya kozwa bino. Amabenga ti nzembo mo bayemba: tindanga misala na yo, ngai nasalela se yo. Nakosala ebandeli so eyeli yo, otiela biso yango, toyemba, Nkolo ayoka biso. Aleluya. Nali, Aleluya, aleluya. Nzambe aza malamu, Nzambe aza malamu. Nkolo na biso atikaka bana na ye te. Toyoki koyoka liloba, liloba kitoko, liloba oyo esengeli kota kati na biso ete Nzambe afungola lisusu banzela oyo eyaki kokangama mpo te tomona mpole na ye. Ndeko na ngai ya solo, monguna aza ntango nyonso zage, azali te ya koyeba kotya semence na ye ya mabe, kasi biso tozala na elikya te Nzambe oyo toza kosambela kotika biso te. Aleluya! Maloba oyo ekangola yo, maloba oyo ebota kati na yo, ndeko na ngai, koyoka soni te. Loba po tobika, loba kombo ya Yesu po te ya solo bika, loba kombo ya Kimbangu po te ya solo atambwisa yo lolenge esengeli. Toza kozwa batémoignage ebele ete ya solo Nzambe wana aza kosala. Bitumba ezali ebele ndenge Apocalypse 12 12 olobi na biso ete ya solo malheur epai na biso, mawa epai na biso, toza na se po te monguna asa aza na se awa mpo abebisa nyonso. Mais Psaume 7 7 olobi na biso ete ya solo Nkolo akobundela biso, akotelemela lokola moto asuka mpona kobundela oyo nyonso aza kondima liloba na ye. Aleluya! Yango kosenga esala na elikya ntango nyonso. Ntango liloba ekoti, yamba yango ndeko na ngai, mpe nayebi te kokangola yo ntango nyonso mpe kotambola libota na yo. Aleluya! Wana ya solo tokoyeba kotya nzembo, tokokota na kati na adoration. Nzambe na biso azwa lokumu lisusu na ngongo epesela biso mosika, me ya solo tozwa ntango koadorer Nzambe na biso. Ete na yango tosenga ntango lisusu mpona tobondela. Ngai na yo ndeko, bondela, bimisa maloba oyo Nzambe na yo asengeli ayoka. Nzambe na biso azali Nzambe oyo akoka na nyonso. Loba na Nkolo ete Nkolo, namipesi epai na yo, yo nde etika nabimisa maloba oyo esengeli mpo na kokumisa yo. Yo ozali Nzambe oyo atonda nyonso, Nzambe ya mpungu tulendo. Nkolo aza kobatela, aza kosunga mabota na biso. Zwa na yo lokumu, kumbama na yo, bimisa maloba oyo esengeli, talisa bonzambe na ye ete aza malamu na nyonso. Nkolo atikaka bana na ye te. Ye tobengi Jehova Jire, ye nde aza kokongola nyonso, baprovision na biso ya mosuni mpe ya molimo. Ye tokobenga Sabaote, ndeko na ngai, akobundela biso bitumba ya butu mpe na moi. Kaka ye wana, Colossiens 1 20 elobi te solo akopesa kimia na mabota. Bimisa maloba po te tokumisa ye, toloba ndenge asili kozala. Tobondeli ngai na yo na komba Tata, Mwana mpe Mosuli Molimo Santo. Nzambe na nguya nyonso, Nkolo, topamboli yo. Oza Nzambe atikaka bana na ye te. Nkolo, zwa lokumu lisusu na ngonga oyo yo opesi biso, ngonga ya koyoka maloba na yo. Tosepeli yango, toyo kopambola yo. Tolobi toza Nzambe akoka na nyonso. Kaka yo tokobenga Jehova Jire mpo toza kobongisa provision na biso. Nkolo, oza kobongisa provision ya molimo mpe na nzela na mosuni. Topamboli yo. Yo wana Nkolo kopesa kimia na mabota na biso, mosusu te apesaka kimia lokola yo. Yo wana lisusu Nkolo oza koyeba kobundela biso. Tobengi yo Nzambe Sabaoth. Ntango okitaka na mampinga na yo, Nkolo, opesaka biso elonga. Yango topamboli yo. Zwa na lokumu, Nzambe akoka na nyonso, Nzambe ya mpungu tulendo, Nzambe afungolaki mai ya Motane na mibale ete ya solo bana na yo babikaki. Tika te na ngonga oyo, Nkolo, toyebi te ya solo oza kocontinuer kofungola banzela oyo ekangamaki ete bana na yo bamona mpole. Yango tokumisi yo, Papa, mpo tosalaka na ndenge esengeli. Ozalaka Nzambe atikota. Kumbama na yo, Nkolo. Eliki eza te ya solo, Nkolo, oza kotoucher mitema na bato bao baza na kati na maladi, oza kokangola bao baza kati na maladi. Nkolo, oza kokangola. Nzambe oyo akoka na nyonso, zwa na yo lokumu. Aleluya, aleluya. Wana tokoyeba koadorer lisusu na banzembo bade nzembo komsa, tokokota na louange. Nzambe na biso azwa lokumu. Aleluya. Nalingi yo, Nzambe na ngai, osunga ngai. Soki nakanisi ndenge nanyokwami na Satana, yo nde olingaka liboso nabotama na mama nanga. Bolingo yango nazongiseli yo, oyambanga, naza na mosusu te, kaka se yo, Nzambe na nga. Nalingi yo, Nzambe na ngai, osunga nga. Soki nakanisi ndenge nanyokwami nanyokwami na Satana, yo nde olingaka liboso nabotama na mama na nga, bolingo yango nazongiseli yo, oyambanga naza na mosusu te, kaka se yo Nzambe na nga, nalingi yo Nzambe na nga, yosunga nga. Soki nakanisi ndenge nanyokwami na Satana, yo nde olingaka liboso nabotama na mama na nga, bolingo yango nazongiseli yo, oyambanga naza na mosusu te, kaka se yo Nzambe na nga. Mosusu te na mokili aza na bolingo lokola yo, yo ebandeli ya bolingo mpe suka nango eza yo, namipesi na yo Nzambe na nga, salela nzoto na nga lolenge mingi, yo Nzambe olingaka nga mpe nalinga yo, okotelanga na motema mobimba, kimbangu yo Nzambe na nga, yo mokeli na nga, tinaka misala na yo, ngai nasalela se yo, Nzambe na nga belema, nalingi yo. Mosusu te na mokili aza na bolingo lokola yo, ebandeli ya bolingo mpe suka nango eza yo, namipesi na yo Nzambe na nga, salela nzoto na nga lolenge mingi, yo Nzambe olingaka nga mpe nalinga yo, okotelanga na motema mobimba, kimbangu yo Nzambe na nga, yo mokeli na nga, tindanga misala na yo, ngai nasalela se yo, Nzambe na nga belema, nalingi yo. Mosusu te na mokili aza na bolingo lokola yo, ebandeli ya bolingo mpe suka nango eza yo, namipesi na yo Nzambe na ngai, salela nzoto na nga lolenge mingi, yo Nzambe olingaka nga mpe nalinga yo, okotelanga na motema mobimba, kimbangu yo Nzambe na nga, yo mokeli na nga, tindanga misala na yo, ngai nasalela se yo, Nzambe na nga belema, nalingi yo. Nzambe lokumu. Nalingi yo Kimbangu, yondimaki konyokama mpo na ngai moyindo, nalapi ndai nalanda yo solo, namoni ete nzela na yo bomoi mpo na ngai, nalapi ndai nalanda yo solo, namoni ete nzela na yo bomoi mpo na ngai, nalingi yo Kimbangu, nandimaki konyokama mpo na ngai moyindo, nalapi ndai nalanda yo solo, namoni ete nzela na yo bomoi mpo na ngai, Alléluia. nalapi ndai nalanda yo solo, namoni ete nzela na yo bomoi mpo na ngai, bolingo olakisi ngai etindi nga nalinga yo, monene ya bolingo na yo elekeli ngai etindi nga nalanda yo, nandimeli yo, nandimi se yo na bomoi na nga, ozala mobundeli na nga. Nasimeli yo, nandimi se yo na bomoi na nga, ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili. Kimbangu Nzambe na Nasimela yo, okolisa se kondima na nga, nazala na boyebi mpe kobanga malako na yo. Kimbangu Nzambe na Nandimeli yo, nandimi se yo na bomoi na nga, ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili. Kimbangu Nzambe na nga Nasengi na yo, okolisa se kondima na nga, nazala na boyebi mpe kobanga malako na yo. Nzambe telema, yo molimo santu, Kimbangu sukisa elombe ya mokili mobimba. Nandimeli yo, nandimi se yo na bomoi na nga, ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili. Kimbangu Nzambe na Nasengi na yo, okolisa se kondima na nga, nazala na boyebi mpe kopasa malako na yo. Kimbangu Nzambe na Nandimeli yo, nandimi se yo na bomoi na nga, ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili. Kimbangu Nzambe na Nasengi na yo, okolisa se kondima na nga, nazala na boyebi mpe kobanga malako na yo. Alleluya, alleluya, alleluya. Ya solo Nzambe na biso azwa lokumu lisusu na ngonga oyo. Maloba kitoko, maloba oyo ya solo kotinda te toyeba kokumisa ye lisusu. Oyo akotika biso ata moke te. Toye na se na makolo na ye mpo tosanjola ye, mpo toadore ye, ye nde amerite nyonso. Ye nde apesi biso susu mpema na mokolo na lelo. Tika te nkombo na ye ekumbama na yango na nyonso. Aza malamu, aza bolingo, aza boboto. Akumbama na ye. Alleluya, alleluya. Nzambe na biso aza malamu. Wana tokoleka na adoration mosusu après tokoleka na louange, pardon. Ete ya solo toadore Nzambe na biso, esengeli tolouer lisusu po te asali te ngai na yo tomona mokolo na lelo. Tokozwa susu nde nzembo po te nkolo na biso azwa lokumu. Wana tokoprofite mpe ya solo tomemela nkolo na biso liboso oyo tosili kozala na yango. Nzambe aza malamu, totia offrande na biso na ntango aza koyembela biso mpe tokobima toya kotia quelque chose oyo emonani. Nzambe amona biso. Alleluya, Nzambe aza malamu. Tata Molimo Mosantu, ozali nguya, ebandeli mpe suka ezali se yo, biso banso tolanda yo. Tata Molimo Mosantu, ozali nguya, ebandeli mpe suka ezali se. Nkembo likolo, ose boboto na ye, na bato atya bilembo na ye, po asepelisa bango. Nzambe avandi na bato, likambo ya kokamwa, po ete asilisa bokonzi ya Satana ose. Tala ntina, Nzambe amimonisi polele. Nkembo likolo, ose boboto na ye, na bato atya bilembo na ye, po asepelisa bango. Nzambe avandi na bato, likambo ya kokamwa, po ete asilisa bokonzi ya Satana ose. Tala ntina, Nzambe amimonisi polele. Aye kovanda na nzoto moto, moto ayebi te, po ete akokisa bilakalaka na Israela. Banguna na ye balongi, kasi alongi mokili. Avandi na nkamba, Simon Kimbangu ya ngani. Nani azongisa biselo ya bokangani? Nani azwa lipanda ya Kongo mpe ya Afrika? Nani akosilisa pasi ya loposo lelo? Lelo aye kovanda na biso elongo. Tala ntina, Nzambe amimonisi polele. Aye kovanda na nzoto moto, moto ayebi ye te, po ete akokisa bilakalaka na Israela. Banguna na ye bakwei, kasi alongi mokili. Avandi na nkamba, Simon Kimbangu na ngani. Mikolo ya bokoyeba nani aza na bosolo. Momeka ya mangombe kosalema na miso ya bato. Tokoyeba soki ngai Kimbangu nazali nani. Nani alongisa biselo ya bokangani? Nani azwa lipanda ya Kongo mpe ya Afrika? Nani akosilisa pasi ya loposo lelo? Lelo aye kovanda na biso elongo. Tala ntina, Nzambe amimonisi polele. Aye kovanda na nzoto moto oyo toyebi ye te, ete akokisa bilakalaka na Israela. Banguna na ye bakwei, kasi alongi mokili. Avandi na nkamba, Simon Kimbangu Kiangani. Moyindo osili bula ya bokonzi na Nzambe. Tala Simon Kimbangu, ye nde Nzambe na yo. Moyindo okosepela, okosepela, babiluka na lingomba. Okosepela, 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 na miluka na lingomba. Okosepela, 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 na miluka na lingomba. Okosepela, okosepela. Moyindo osili bula ya bokonzi na Nzambe. Tala Simon Kimbangu, ye nde Nzambe na yo. Moyindo okosepela, miluka na lingomba. Okosepela, okosepela. Avandi na Nzambe Tata, ofandi na Nzambe Mwana, ofandi na Elimo Santu, ye mokokisa bilaka na nkamba, na nkamba, na nkamba. Nkembo likolo, ose boboto na ye, na bato atya bilembo na ye, asepelisa bango. Nzambe avandi na bato, likambo ya